Bande Kouatali ya Canal King Télévision, Boti Nabino, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle Boza Koanda Bongo, émission Nabino, réalité, oh, tous en invité, mon cololo dans le plateau Nabiso, en tout cas, naye to comme compé que ça, la évaluation, ya marche, nabango, taki bongo, kozala, récemment, na ville province, ya Kinshasa, et Simbito, en tout cas, il y a à répondre à la question Nabiso, to kolobe la paix, oh, étalé, bongo, phénomène, bololé, aux akourégné, balobi, président Martin Fayulu a fini, en tout cas, à réagir, paix, to robé, tamasoulé, bon est la République démocratique du Congo pe na vie sociale ya ba congolais en général. D'après moi connait to ya bongo président Prince Mpenge azali bongo président ya ADD Congo ezali bongo parti politique naye azali pe porte-parole ya coalition Lamuka. Bonjour président Prince. Bonjour maman. Président Prince babi okumi ko finga to babolole boni na santé. Très bien, je me porte très bien malgré fatigué ya marche. C'est la lutte, la lutte continue, tous allez moi malamo, mais je voudrais que corriger ma lobby. Bololé ali ko fingate maman, parce que bino bolingi polémique. Na lingi qui invité et dans la biso baye politique et dans la bino ba jeunesse. To kende na o ezali essentiel, o ezali profond. To tika analyse à surface, pe na ba terme moko générique. Je vais commencer parce que yo moto bandi yango ali ezamo tuno tuningai. Bololé elinko lakisa nini pona bayibayi bilingala bana ya kisasa. Bololé yali moto akosa likambo sans koyeba tina na yango, conséquence na yango. Bololé ya moto oyo azali koagir sans ayeba ete acte na ngai ekopesa boye. Olingi to bandai kobeta ndembo, so boko beta ndembo na bololé, boko banda match malamu, match esili, bino bolongwe bololati ba varezi bozongi bandako. Bololé a continué na ballon ko betailler moko. Donc président élu à fingité. Bololé ali adjectif qualificatif. Pour na koloba ete moto o likamba ko sala ayebi conséquence na yangote. Ndakisa mokolo ya marche. Policier a kangi bilenge ya parlement debout ya Lamuka quartier 3 na 7h du matin. C'est la première fois que marche ça na Congo na 7h. Ba marche to banda ko sala na papa Etienne Tshisekedi wa Mulumbe zaka na ba 10h, 9h30, 11h to banda marche. Mais to linga to banda marche na 7h pour na to exercer droit na biso constitutionnel. Pour to yeba ki to mona ki déjà ba policier. Ba policier balala ki na tchango. Balala ki bisika nyos plus de 10 000 policiers dans toute la ville la ville de Kinshasa. Donc tant que to moni policier, soi-disant policier hein, parce que les policiers, nous sommes convaincus à la milice et à l'IDPS de injecter dans la police. Bazu bajene bakangi bango maboko na sima lokola ba terroriste. 7h s'il vous plaît, 7h. To okuta bajene la muka boy. Pour le quoi ba policier balala ki na quartier 3 na Pascal, balala na Kimbuta. Ba policier balala ki wana bajene bayaki wana Tongo. Malgré dispositif de sécurité wana impressionnant, ba bimi na nzela ba ko yemba pona ko za président bakangi bango. Batie bango boy 7h ba ko zesko mituka. Oye memaki ba policier na butu ezonga ki na ba camp et ya ko zo ba jeune wana. Policier a tient de konaye un jeune congolais ou a salé le côté. Oya bomite a fingite a ko yembo BC ni ya la dépolitiser. Au kangi na 7h du matin au tchie boy. Wana zali policier, wana policier, wana bololé. C'est-à-dire ka yebili kamba ko salate. Tomoni na marché à liberté. Bakangi un jeune manifestant pour batomboler na mutuka soit disant policier moko bo asimbe na mutu mususu asimbe na nzota mwana mobali asimbe na partie intime na ye atombola ye partie intime na ye pa masena mutuka omoni elenge ba ko mema ye na mutuka miche bimibo ye likolo ya nini douleur asimbele awa na sexe na batombe na mutuka. Est-ce que policier ou a eu formation à policier ou ya yebi a la conscience que monstra na ya policier za ya ko protéger bilenge ya ko protéger population même ceux qui marchent ali marche moko nde balobi baboya qui prendre acte mais ceci ne donne pas droit aux policiers à ça la violence gratuite wana. C'est-à-dire que policier wana ali policier te ali bololé un vrai policier a yebete on apprend aux policiers nyoso ya solo même au Mobutu a formé à l'époque policier a maîtrisé manifestant d'abord par sa force physique. Un policier ne fait recours à son arme que tant qu'à vraiment Azali dépassé. Mais au monde où la marche,
moto oyo azali kozwa munduki sans aucune raison vine za menacé te ordre public ya troublé te abani kobeta masasi. Voilà. Azali bololé azali policier, donc bololé ali qualificatif même auto benga quotient intellectuel obe élabora de 120 je crois à 129 au commun balobi aux alliés intelligence supérieure aux alliés savants, ce qui je crois 110 à 120 balobi intelligence moyenne, je crois de 80 à 100 balobi intelligence normale vraiment inférieure. Donc basi ba classifier ezali pona ko lakisa ezali te pona ko finga bato bololé ali moto ko sali kambo oya yebete oya ke mesurer conséquences te soit déjà policier oyo aye asimbi elenge na nzoto na ye ya mobali pona tabenda ye na ngwato moyo na mutuka oya kangi ba jeune maboko boye sans aucune raison à 7h du matin oya ko luka ko passer matin fa le pantalon batike bolumbu ali bololé ali policier te. Il y a des policiers respectés dans ce pays que nous connaissons qui ne peuvent jamais agir comme ça. Voilà, merci beaucoup en tout cas, président Prince Mpenge. C'est qui très important de éclaircir au biso. Et ça dans le cadre de la polémique, en tout cas, il y a dans le cadre d'éclaircir la population parce que nous besoin qui boulolé dans terre dans dengue moko ya mabe. Président Prince, parce que vous avez parlé tantôt dans Oetali Bongo marche il y a le 15 septembre dernier. En tout cas, ceux qui le loco ça la évaluation. En tant que l'un de porte-parole, si je peux dire ça, il y a coalition Lamuka. Est-ce que marche wana selon vous est tenir soit et Simbaki pour d'accord mususu bolo ba que marche Simbaki te président Martin Fayulu en tout cas cette fois-ci a frappé te, c'est comme si puissance na ya zalaki nango ekomi ko diminuer. Réponse na yo. Que les gens aillent à l'essentiel. Essentiel les atu d'abord pourquoi tobimaki nanzela les 15. Pour na koloba tolingi seni oyo ko sa ma pronomena 2023 ba politicien baza na katete. Toyokana, tovanda na mesa pendant une semaine. Union sacrée, FCC, Coalition Lamuka, la Confession religieuse Église de Christ au Congo, ECC, Bana Congo Banso, tovanda pendant une semaine, ba partie prenante, je veux dire. To longola ba bi politique na CNI. Toye ba ko sa date fixe au maponomia ko za selon constitution. To bimaki. To bimaki est belé. D'ailleurs, estimation à policiers au bâtiment c'est ça il y a 10 000 policiers. Contact yango. Non, c'est-à-dire j'ai dit il y a une estimation. S'il y a une estimation, c'est-à-dire qu'on voit au moment qui va poigner surtout à Kinshasa le policier était Bandalungwa, Dash, ba point chonyos, ba triangle nyos, Kitambo magasin. OK Pen, OK Mongafula, Oye na Gombe awa même na gare centrale awa policier plein. OK na Kingaba examen policier plein, 17e rue policier plein, OK na mise à policier plein, Baramoto policier plein, OK na Changu kutu kolobate. 4 grands camions à main à moto et bimaki nanzela. Et près de 20 dix par la police. Ba policier balala ki nanzela pour na empêcher marche. Ce qui Martin Fayulu na la muka ba komi ko mobiliser bato moke. Ba kokaki ko binsa ba policier wana te. Olandaki Jean-Claude Katende Azado a condamné Félix pour la répression, puis le linga bimisi ba garde républicaine na ville de Lubumbashi bisikanyos. Parce que vous n'avez pas souligné que marche Salami na 25 provinces ya Kinshasa. Il y a plutôt 25 provinces ya Congo. C'est-à-dire qu'il y a ba province so ba marche Salami na 2 territoires. Marche Salami na Mbujimayi oyebi yango. Et na tongo ya marche ba yokanga 2 au cadre ya SID na Mbujimayi. Marche Salami na kananga na Seyambula. Malgré la police va bimisaki. Donc moi je sami na Mbandaka, sami na Guadolite, moi je sami na Matadi, moi je sami na Kisangani, moi je sami na Katanga, sami na Kindu, même na Beni Butembo, Goma Bisika Oyo était des pièges pour vous bien état de siège et comme état de piège. Félix avait piégé les Congolais. 739 morts en plein état de piège. Même dans ces endroits-là, population est ça qui tout est bimananzela, bah péché qui bango na policier, mais ils avaient les calicots pour dire 2023 massacre salamate. Faut de salamate glisser salamate. Donc c'est une réussite totale. Mais tu peux si rendez-vous pour le 29, puis tu lobby na bango. Ce qui bolingi bomo na bolumbu yankoba. Boutique biso to marché. Ce qui peut bolingi bomo na muke ya Martin fa muke ya la muka. Tu peux une occasion non? Tu peux mobiliser te. Oui, comme ça va doter. Alors, tu peux une occasion. Nzela, on t'y crève sur balabala. Bah, mon habitude est presque à quoi obéir moko. Nanzela. Mais il fallait que tu m'aies la été. À ce moment-là, le monde entier va prendre acte. Mais ils ont peur de nous. Ils ont peur de la mouka. Ils savent, maman. Ce qui va tika kamash, ou ana, le gros monde a 1 million nanzela. Ils sont pas battés.
rendez-vous yango wana susu bal au centre le 29 oyo wana ke ya mama soki babimi 2 millions te na kei ko vanda na loja na kozonga soki sasa te. Moi amour après c'est pengue en tout cas ba image érotique bon mais moi amour après c'est pengue c'est que jusqu'à présent bande comme mususu a décidé soit ba congolais mususu o ba marché qui pour ko soutenir pebino parce que cause na bino est juste ba kangi bango jusqu'à maintenant dans zolo ba kana kata ba prison parce que nous savons comment politique la République démocratique du Congo za kotambola mais bande comme mususu benga ba yeba pourquoi ko exposer population et pourtant que gouverneur la ville province avec une chasse gentini ngobila yi anzima qui bon marché les 17 aux aki bon vendredi. Pourquoi bino vous avez dit qu'à jour il y a rentrée parlementaire ne bon décréter marche na bino pourquoi beaucoup ko décaler ngote mko les 17 marche salami peut être peuple à 5 qui marche moi prince penge na moi téléphone nanga oyo par jour cause à 500 appels pour numéro oyo depuis 3 années population azwa kango la télévision de partout to boya ki malonda peut être azali poche ya Kabila to boyi kadima peut être azali poche ya Félix tolingi glissmate octobre 2023 il faut m'aponome tolingi faut dessus le président a nommé ba député nommé to boyi bango bocha marche biso peut pas protester c'est le peuple qui a demandé la marche donc au ko lobate que to exposer peuple olingi ko loba ete moto acha bato basala la constitution bacha article 26 pona ko loba ete soki bolingi botambola pona ko loba oui to soki bolingi botambola pona ko loba non bokomela moto akokamba ville moto akokamba territoire esika boya lito province ye atinda ba police ba encadrer bino biso le salo be droit na biso constitution lobby to na régime autorisation te za lokola yote mama talando lolingo la tikitoko même banda na yo atandingo lati boye soka moni yo akoloba olati mabe c'est-à-dire que mbanda ndima kambanda te ato tondisi kingo ba wolo akoloba olati nde mayaka ya zando mo ba yango nini bozola RDC banda na biso ya politika et ali mese Félix Tshilombo mobali ndi RDC mais bien sûr RDC ne maman na biso yeba et maman était Félix depuis aki nommé et pas Kabila azaki eli te na beto yo votaki Fayulu en tout cas moi un peu qu'après c'est ping en tout cas épargner nga za nga netre nga dans ça ka musana nga te en tout cas nga za sozaki noto mais vous à vos à la journaliste aux ali congolaise tu es soucieuse yamboka oh maman je n'en disconviens pas en tout cas l'église bako promettre ba de kama bako promettre bino mabala non mais soki biso ba eto bala kabino tozu misala te to bala bino lolengeni pona tozwa misala esengeli politique ya malamu ya pona politique ya malamu ya esengeli ba konzio ba na vision ba mayele ba ya na mboka lokola Martin Fayulu oyo asala mosala apesa misala pe ayebi lolengi ba pesa ka misala yango moni ba congolais tolobi esengeli maponumi maya malamu yo ali journaliste olingi pe oyo ala engagé na mosala ba ko pesa oli futi pe oyo ozwa maman en charge ozwa papa en charge ozwa baleka en charge parce qu'on nous a éduqué également pour ça et tala sika to zali biso baso to lo ba vérité tala vie to na ngolelo tala prophète ya lilelo tala chômage ya lilelo donc to bimaki na nzela pour na ko défendre Congo mengo bila to komele mukanango bila bina biso koone ya lima ebo tambole ya lité ça concert et ça dit que soki to zelingo bila apes autorisation ya liboso to ko violer constitution pe ami balé to ko zako autorisation jamais ya lobi koone ya li to komele mukanda na kei ngai Blanchard Mongomba devos ki to kei pa ngobila kima akimi na ye akino te de vie là-bas yamba biso te na tongo et puis na 18h ko benga biso abombo ça va corona na longoli réseau à corona siko na comme na raison mususu citoyen boso na assemblée nationale ba ko siéger moyen bino bosa la marche mkolwana yalité bo poussa marche na bino na 17 to biwa pe mukanda yango o te na lobeni na mnoko na bito okoloba na biso na mnoko ndenge nini mais avant ko mesika wana to komele mukanda to lobina ngo ndeko ngobile citoyen boso akei na kanluka kuna amemi ba mama belé na ba bis na kanluka sa meeting kuna plus de 6000 personnes kone ya kuna te donc esika union sacrée que ça la meeting manifestation kone ya la kate kone la lipongi Augustin Kabuya ko ça ba matinée politique secrétaire général IDPS ba matinée politique na IDPS mikolonyos kuna kone ya lité leki na biso daju awa asali concert na zaki bloqué mokola libala Blanchard Mongomba awa na Grand Hotel awa plus de 8000 personnes ba meli masanga ba concert wana ba tumusu bazaka wana ba meli so nini agité et puis Gombe ali la commune la plus infectée selon Muyembe
mais kuna tiki 8000 personnes babi na musique kuna donc kuna ko on est alité kaka mokolo président élu Martin Fayulu a bengsi batonanzela ngobila wabi ko on a infection que za makasi on a compris que c'est un prétexte politique. On ne peut pas, maman, on ne peut pas. On n'est pas des idiots. Ce qui est regrettable, c'est que Félix a tenté de copier Kabila, c'est tout. Félix est une copie certifiée conforme à l'original, à la Kabylie. Comme marché mikolonio so awa bisona bango. Ce qui Kabila a pris ici marche, Félix a tweeté, Kabila a sanguinaire, Kabila interdit de marcher. Pourquoi? Les a dit droit constitutionnel. Mais les lots Félix a tenté de répéter les mêmes choses. Pourquoi on s'est battu? Ngobila lobby nana ba policier te pour pas sécuriser bino. Mais pour qu'on réprimer atteindre 10 000 policiers. Tout ce qui avait comme matériel ya policier à répression abimisa onanzela. Ba mituka moto ya mine nwana. Ba la suka na mona kina ngo eza suka bila. Na tango to saka marche ya 14 jours na 2016. Félix abimeli service wango. Mais muto bolobi ako mobiliser te. Muto bolobi o kaka bemba na katumde ba memela yibatu. Mais boti kele enzela bola kisakeno depuis bemba kenda depuis katumba kenda Fayulu ne vaut plus rien. Pour vous dire qu'ils ont peur de nous. Ils savent que le peuple qui a voté Fayulu est toujours là. Besoin de changement, ils ont toujours ici. Bakoko Sabiso, IGF, Azao Kangamibi, mais IGF Azao Kangamibi. Mais pourquoi bon que sont la caisse à l'état? Et tenez le temps, Bakangaï na le ban à plateau na nos canal qui n'a. Et tenez à ça 3 semaines, exactement ça 3 semaines à bénéficier. Politique a des pas des mesures. Des pas des mesures. Mais Mouze Bandao Kanga Batupe, Mouze Kanga Djamboleka, ancien gouverneur à la banque. Mouze Kabila Kanga Babimbaye, Mouze Kabila Kanga ba généraux. Oui, Mouze Lo Kasalaka. Tous les gens arrêtés pour le détournement. A teka ba immeuble na bango azok sa mbongo caisse à l'état. Ba tout ka Félix a sali sembla ko Kanga awa. Pour na ba millions de dollars. Ba zong sa boni na caisse à l'état. Zéro. Libongo Tulu, Chijengo. Et l'autre côté, ils allaient arrangement au régime à Félix a sali na batu. Au détourné kenda na mbongo kenda ko sopango na IDPS au kota boloko 6 mois après au bima ba bombe le pourcentage nao musuze kei na passé simple. C'est le peuple qui est escroqué par ce régime. Voilà, les bâtiments gelou ils allaient dangereux et to ko le ba vérité pour batu ba yete même IGF ko mona wana ba enquête ya ko misabino wana aza une machine à dénoncer, mais la dénonciation tout le monde peut le faire. Mais le plus important c'est que l'argent détourné en caisse à l'état, combien ça rentre dans la caisse? Zéro, rien du tout. Vous laissez voler l'argent de l'État, vous vous organisez à dénoncer et vous vous arrêtez pas là. C'est pire même qu'avant. Merci beaucoup en tout cas à Président Prince Penge. Rendez-vous et Zouami Bongo Moko le 29 septembre prochain pour la marche Moussou à coalition Lamuka. Ça s'appelle dans tous les pays. Voilà. Toko manasuka mais toko ko kabwana yo te sans koloba ota di bongo vie sociale la République démocratique du Congo. En tout cas, apparemment population zo continue kaka ko souffrir. To kanisa ki ceux qui présent Félix Aye Makamba Sikekoya, mais malheureusement to moni avant Kabila égale après Kabila. Au moins lelo maman ko defali pas 200 francs mais na pourquoi azali bongo la possibilité ya ko fouta 200 francs azali pe ko ki m'avoir même. Okoko placer quelques mots concernant vie sociale de la population de la République démocratique du Congo. Mais maman, vie sociale ekobonga te na Félix Tshisekedi. Ako pesa ndakisa. Faranga nyonso ba pesaka na ba projet ba finance ko ba benga budget to ba prévision budgétaire. Pour na makambo etali ministère ya agriculture. Pour pas le ba agriculture priorité. Pour to lia esengi to lona non? Esengi to buka. Kongo ko zela seli banda te. Oh Thompson ko kita. Soso ko kita. Mais soso na Thompson, yango ngande to bika kana ngote. Mais qui t'y pété si quoi? Non, qui t'y oui. Bon, foufou to police akabiso moko. Bon, ma sango to police akabiso moko. Bon, ma deso to biso to police akawa. Pour nigo kitate, au contraire za komata. To banana na biloko to police akabiso moko. Mais il faut de produire mingi. Mais comment on a budget, comment on a par exemple en 2020. Faranga nyoso ba bomba ki pona makambo etali agriculture. Ba saleli yango à hauteur ya moins de 50%. Ou ba benga taux d'exécution et ba prévision budgétaire. Moins de 50% pour le ministère de l'Agriculture. Na peut-être 45% bah ça là qui falanga ya secteur agricole. 30% et quelqu'un na paiement ya ba salaire ya ministère de l'Agriculture na ba agent ya ministère de l'Agriculture. C'est-à-dire que moins de 10% de EKI na investissement dans le secteur agricole. Mais ce qu'on ça l'analyse comparée. Présidence de la République, ils allaient instituer les plus d'argent au Congo
Yé ce qu'a dépensé bon on a dépensé 150% ya pas prévision ya budget na yé. C'est-à-dire que ce qui va prévoir 250 millions pour la présidence de la République par an, la présidence de la République a dépensé 350 millions. Tu as dépensé 280 millions. C'est-à-dire que dépassement la prévision budgétaire chaque année, chaque mois de la présidence. Et pourtant, qu'est-ce que la présidence produit? À part voyage babé zo futa babi da mikolo koya to komona ba retomber ba voyage wana ezaki pamba te. Na mikolo koya atika ina nena ndambu. Kala comme sénateur à vie Félix. Moi mboka prince penge poni ko pesa ye pe chance te o ata congolais. Mais chance bo pesi à lokuta, muta pesa ka chance za li peuple. Tokena mapono mais peuple a pesa chance na failu. Ya ko iba boko na kabila. A forcer chance. L'autorité vient d'aider. Toute autorité vient d'aider. Vient d'aider. Ça, c'est la Bible, non? Ça, ce n'est pas la politique réelle. Mais toute autorité peut venir de Dieu, mais tout exercice de l'autorité ne vient toujours pas de Dieu. Et il faut que il y a des autorités qui viennent du diable. Je suis au pays, aux Kiss, pour comme en Bongo. Comme en Falanga, non? Mon sali na yo travaille na kobenga au boss, au benga autorité, non? Et autorité, on n'est pas ensemble. Arrêtez d'interpréter mal la Bible. C'est dangereux. Oui, que même Satan a interprété la Bible. Satan n'a pas appelé ça un verset biblique et quand même Yom Dokenda et pas de Donkamba. Un problème personnel à Dodo Kamba. Troisième faute. Lui, il fait sa vie. Le problème, c'est qu'il a voulu embrouiller les Congolais pour rien. Lui fait sa vie, ça ne me concerne pas. Ce que je suis en train de vous dire, c'est que social et Kikobongate na Kao. Olandikuna na Goma. Député Paul Alobi, militaire, sali 72 jours na Est, na Beni sans manger. Ration alimentaire réalité. Programme alimentaire mondial PAM, alors 27 millions de Congolais ne mangent pas. C'est le pays qui a le plus besoin de l'aide humanitaire au monde. Même Afghanistan, Azali Bosso Nabiso. Même Éthiopie, Azali Bosso Nabiso. C'est toi, Mukila. Sous Félix Tshisekedi. Tout l'argent sert à ces voyages. Il reste une année dans Ndambo. Donc nous disons qu'il y a un contexte où il n'y a rien. Il n'y a rien qui va. Il faut qu'on ait le courage de dire tout le cas élection a bien, tout le bakonzi a bien na mboka na biso, bakonzi ba na vision. Ba le baki na biso union sacrée ce que yé ba congolais ba kolia mbala miso na mokolo. Yo depuis union sacrée ça et ça yo limba miso na mokolo. Ba ministre union sacrée bazo be musala ko kanga ba photo na Mike Hammer. Mike Hammer aza kotama ba ministère tout. Ko kanga ba photo. Très bien. Moi biso oh ba diaz américain ba yé. Ba ke na est. Je vous ai dit que ba diaz américain ba osala moins de 2 semaines à est. Les alliés copés à Amel. Amel a causé un bon belé. À quel département d'État américain a 5 militaires pour la sécurité. Baye a aboyé, attendi ba on a est la salle publicité. Baye, est-ce que vous voyez que les militaires on a 20 dias de qui a passé bazongi déjà. Vous voyez bien. Quand je vous ai dit que c'est l'armée congolaise, dès aussi ça bitumba dans est, il faut commencer par payer bien ces militaires. Il faut les réarmer, il faut les former et surtout que l'on va infiltrer l'armée. Félix Alobio Kagame des partenaires, Kagame da aussi insécurité dans est. L'armée congolaise a abandonné Bango, a même armée à Ouganda, a même armée à Rwanda, a même armée à Kenya. Où est-ce que nous en sommes aujourd'hui? 739 Congolais tués en plein état de piège. Donc, globalement, la situation... État de siège, moi, Mboka. Namboka, Oyo, ce qu'on lipa wana. Lipa, comme Katango. Lipa, il y a 200 francs. Bah, kati. 200 francs, c'est combien? En termes de centimes, maintenant, on peut même faire au calculer. Lipa, maman, qu'on défa chaque tongo. Même Novalgine, aspirine. Ba maman ko na pharmacie maman pesa na aspirine soki na teki fufu na poko na pesa mbongo. Les Congolais meurent avec des maladies moko insignifiantes. Obi to ya basi ba ko kende ko bota likolo ya ba ko kufa likolo ya ko bota na likisa OK na kako kolo awa. Test ya Covid réalité. Maman mo ga uto kufa. Il y a 3 mois ou 2 mois. Pour test ya Covid moi ya ko sala ngo réalité ba bi vana na place wana. Tous ana test ya. 3 heures après. Misisa na ye komi caoutchouc. Bachi atonga boyeke simba sote mama kofi. Bon plutôt ils allaient équiper. Et ba ko le bambiso, ba kesi ya l'été toni na falanga. Et toni na falanga. Oh, il réserve de change 3 milliards lokuta. 1,5 milliard yotu na Banque mondiale, ils allaient ba TDS. Ba droit de tirage spécial au Banque mondiale, ba réserve de change international, ba bisi pour na kosunga ba pays. Et ambongo to kozongisa ka lobby. Ba zu 1,5 milliard ba ko tia na compte ya l'état, ba lobby mbonge mati. Et recette entreprise publique le coûta. Il y a TDS, droit de tirage spécial et la Banque mondiale.
omoni régime à lokuta tala awa boy bakei ko ça leasing bakei ko louer ba avion na Kenya moi en boka prince mpenge soki mabe ezali boza koloba toza ko encourager mais soki bola bonzali il faut qu'on dimate ta président de la république wana balobi déjà des avions commis na Kinshasa awa grâce ya makasi na e bino bato boza kokunda chilombo yande bino ezali bakei ko louer ba avion en fait ezali mode de financement une coopération où ils allaient trouver entre société à Kenya et à Congo. On peut arriver dans l'achat. Il y a 3 étapes. Il y a des banques, il y a l'État congolais et il y a l'entreprise kenyane. Il y a un leasing en anglais. Ils ont l'opération. Ils ont consisté dans la première étape. Il y a 3 étapes, 3 partenaires. Première étape, ils allaient d'abord à louer l'avion. Donc l'avion, il y a louer d'abord pour la compagnie d'aviation et louer yango. Ce qui peut contraire ici, madame, l'avion est que na Kenya. Et ça c'est en Kenya. Mais ce qui est crié, parce que 80 députés union sacrée. Baloué bango babis, bamemi bango na aéroport. Parce que ba combattant dépasse à 10e rue. Bamemi bango na nini. Parce que soit 5 ministres bamemi d'abord. Babimi se ba mai ya malili na aéroport parce que la avion na babio chilomba somi ba avion. OK zali ba avion ba loué. Tina compagnie à Kenya ma ça communiquer abi me bateau ba ko le que la biso bateau gouvernement ezali gouvernement ya Chile gelou. Tu dis que baza spécialiste à détourner. Bah, détourner l'avion à Kenya. Parce que babi non, ils allaient contrat de louage. Il y a avion. Tout le SND Congo Airways avion. Basta que vol internationaux. Mais c'est une honte pour un pays comme le Congo. L'IDP c'est mensonge. Comment pensez-vous diriger le pays qu'avec les mensonges? Les Congolais ont l'argent pour acheter des avions. Mais tant que vous louez yango, vous louez yango. Pourquoi vous faites la publicité que tu sommes avion alors qu'il y a un avion à louer? Donc, le peuple congolais n'a pas de chance avec ce régime. Mais l'élection, il y a tout pour nous sika, beaucoup d'abisso et se redresser. Mais si Félix pense qu'avec la répression, avec l'intimidation, parce qu'il a une armée, il a une police, moto va faire coup d'état na Guinée. Azari pe na armée, azari pe na police. D'ailleurs, unité on installé coup d'état. Division spéciale on a accueilli qui a pour réprimer l'opposition. Il peut vous soutenir coup d'état. Il peut vous soutenir coup d'état. Likolo ya mutu makasi. Likolo ya mutu mangongi. Na na pouvoir, na za armée, na na police. Kaka mutu anomaki pas réprimer opposition, kaka mutu ngonda installé coup d'état. Biso to poni coup d'état te, so to lobi to lingi to ke na voix ya démocratie. Mais malheureusement Félix a une démocratie te. Tant à ko réprimer biso. A ko tinda bagarre républicaine, a ko tinda la police. Ba violer maman gagné. Policiers à Koboto la sac, soit des policiers parce que je respecte beaucoup les policiers. Il y a des policiers dignes de ce nom dans ce pays qui respectent. J'ai vu un policier qui a dit Martin Fayulu a reçu des millions de voix des Congolais, il faut les respecter. Beaucoup si bien bilambate. Azako le baninga nae, siffle les champs. Malheureusement bayoka qui était. Bazako luka ba kata Martin Fayulu bilamba batike mutakala comme si Martin Fayulu soit atike mutakala, Félix a gagné le komoko. Nous sommes des légalistes. Nous nakata lingoma ngade de Congo, nakata lamuka. Nous pensons que le pays, le Congo mérite mieux. Et ce que nous voulons, et ce que nous appelons aux autres, que Félix comprenne qu'il n'a pas été élu. Et malgré cela, on l'a laissé diriger. Et nous disons en 2023 que les meilleurs gagnent. Il y a des Congolais qui sont candidats en 2023. Il y a des Congolais qui sont candidats. Au nom de quoi Félix peut penser que non, moi je vais avoir ma CENI à moi, je vais déterminer qui va être député, qui va être président, qui va diriger dans tel endroit. Non, ça c'est pas un État. Le Congo est une propriété commune. Les abattoirs, les bandas, les abattoirs, on a 4, on a les mêmes droits. Article 12 de la Constitution. Tous les citoyens congolais sont égaux devant la loi. Si Félix pense qu'il est plus égaux que les autres, nous réservons le droit de lui démontrer. Et rendez-vous, ils allaient pris le 29 septembre. Oui, le 29 septembre. C'est une date historique. C'est un peuple. La dernière meeting, il y a toute l'opposition. Na triomphal. Bon trahir bisoté. Mokolo Félix Alobaka, Tomeli Mbondo. Oya ko trahir peuple. Kombo naye, likama, ezaka 29 septembre 2000, je crois 2018. Donc pour nous, nous allons marcher. Nous serons des millions à Kinshasa dans tout le pays. Et personne ne nous empêchera. S'ils osent interdire cette marche à nouveau, en violant la Constitution, nous fixerons une autre date jusqu'à ce que le peuple congolais dans son ensemble va s'exprimer. Ce pays, ce n'est pas l'héritage de Félix seul. C'est l'héritage de Prince Epenge, c'est l'héritage de Fayulu, de Bemba et de tout le monde. S'ils osent utiliser la force,
le peuple a le droit légitime de se défendre. D'ailleurs, les droits qui nous sont reconnus par l'article 64. Voilà, merci beaucoup en tout cas mon amboka Prince Mpenge wazali bongo invité na biso moko na lelo to comme kokoma bongo na suka na ye to lobeli etali bongo évaluation ya marche na bango le 15 septembre dernier to lobeli vie sociale ya population ya République démocratique du Congo population wazali bongo ko nyokwa mamuko na mokolo ba papa baza ko kende musala ba futaka bango te hein président Prince Mpenge ba papa baza ko kende musala ba futaka te ba 8 mois ba 7 mois un paiement en tout cas et c'est quand anapi ali pour la promotion investissement. Il y a créé agence de la présidence pour la promotion d'investissement. Pour appeler ça misala. Agence contre la corruption, il y a l'État il y a li. Il a créé agence contre la corruption. Mon ninga na ya tchaki la agence wana. Yemeko corrompu, ba yeko kangaye. 2 semaines à bimisier. On ne peut pas continuer comme ça. Arrêtez de mentir les Congolais. Il y a des personnes mukolo au peuple à koyeba le coûter na ya 100%. Je vous dis tout aux amis mais pas 2023. Voilà. Merci beaucoup en tout cas président Prince Mpenge azali bongo na occupation ebele fonatika e akene ko sala makambo na en tout cas makambo lobby et engagé kaka président Prince parce que to bindenge mboka na biso za ko évoluer en tout cas yo po ali congolaise na ko makambo nga journaliste de ko Prince Mpenge nga azali vraiment nga azali neutre en tout cas azali neutre en tout cas to ko bongo na suka ya émission ya mokona lelo en tout cas to yamba ki bongo président Prince Mpenge azali bongo président ya parti na ADD Congo azali également porte-parole ya coalition la muka to sali évaluation to lobeli vie sociale ya République démocratique du Congo en tout cas to promettre bino to banda ko kita na ba milliers moko reculer pour to la kisa bino bande ko biso bozali na libanda comment est-ce que population a na République démocratique du Congo azo vraiment ko vivre to ko kita ba kimbanti ke na bokasi ya andeko mikonjoli na maestro gum pour to ko kita ba milliers moko reculer na ba kimbanti ke na banjili kuna ba masina botala comment est-ce que à la population congolaise azali bongo ko vivre. Merci na bino bo continuer ko s'abonner massivement na chaîne na bino canal kin à télévision. Merci na mikonjoli azaki bongo na sima ya caméra. Merci na Patine Sumbu azali bongo na montage. Merci également on a pour tous les maestros oyo azali bongo ko superviser ba makambo nyonso nga bino to kutani bongo moko les ali koya mais bozala bongo branché bo na chaîne na bino pe bo s'abonner massivement. Au revoir.